la chaîne qui vous édifie. Tout le monde a coquille aussi fier dans Guyana. Comment ils ont bangé? Alors, bien, ben, il n'a été mais à bon maca. Azoe bisa maca à bon. Towele lina anjuana mo siar na nga towele lina em batiki lo kwa statue muto ozoya zate muto be ozoya zate to baluki toke na mbi si shigidina kunande kwa kufi so ke peto zoni si ase kwa o se wanete sego to zwi la kie nini shigidina lo binga tam na tinda kyo muta tinda kyo mère Nabino, mère yatina kinga, tozaki compagnie na yo. Awe yini, ozoti nanga pa mère, to peba, pesa biso pinisio bisomba. Azira, o yaturo, o koma chamodo, o koma ta ligorodo. Nabina sona komi ligorodo, bongo yo komanu. Aebisinga, yaza na pouvoir ya ko discipline ngate. Aza na pouvoir ya ko orienté, aza na pouvoir ya discipline ngate. Ngana tunye, bongo kiti na fande zela ngay chantion, abi, Bato bele ba fana na kiti me muta zo konta kiti aneza ete. Mutu muzu zaza derrière kiti wana zo oriente me estetir ka ba mwana muta fana na kiti. Nebisye, shigidinya, kolo ba bongo te pona mission to salide person. Ngayi na baby si yopo lingo wakanga te mama na gite esprit. Koza begi yange na kibonzo de bena molimo bien. Na ditye na bito okete. Toku fana hayo. Je suis de quoi je suis capable. Pardon, Zalakate, pitié, Zalakate, zélé, Zalakate. Tant que ok, n'est pas inaïe, présenté l'eau, quoi, tindakio. Ce que Bando PC explication. Peut-être, au soit explication, nous en avons à la prison. Wana limbisio. Au bête, ami, vraiment, ma peso punition, mort terrible, wana limbisio. Ce qui paie, à quoi yo, que l'homme, à comment t'as mouton, tout nassé, ma colicolo. L'opé, la licolo, mouton, nassé. Na raisonné ba makamu nyoso tu wana soki na kei. Mewa asani. Asani. Se avant na nga zaki pembe na nga lobi, bosa na ekombo moko. Nabi, nga indo ya shigidini, nga pendo inaye. Abino, tinu na yo, mutu, oya zaki na posa recevoir yo na kati ya mai ye. Yende azaki destine pona yo shigidini na lokola, envoye moko ala kisa, omdenge ni yako sala pona rameno pana ye. Nana lobi na moko shigidina na moko tini toke na komiti esika temple neza laki tofuka mate na sielu muki na vandi tout droit vraiment na ke na ngoboy non pe pake na komo yemelaye na ta na zo yemele na munyoka ba sirene abimi nelongia grande sœur na nga propre et ça de oh il y a ta dame aussi propre, mal qu'il a mon roman, mon moko. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Vous êtes et voulez-vous investir à Kinshasa? Voulez-vous réjouir de vos business? L'opportunité à ne pas rater. Toronto City VIP à Maluku, un des meilleurs endroits pour résider ou implanter votre business. À quelques minutes du fleuve Congo, le fleuve de nos ancêtres, juste en face de la zone économique spéciale qui est le quartier commercial et industriel de Maluku. Waouh, non loin du centre de ville Maluku, un quartier en pleine expansion, à quelques mètres du Macadam. Toronto City vous propose un terrain de 20 mètres sur 20 avec des bornes cadastrales. Sur un site accessible, urbanisé, avec espace jeu, espace vert, magasin, centre médical, marché, etc. Je vous appelle, venez nombrer et acheter. Donc, je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, en Afrique, en Amérique, à l'Océanie, à l'Europe, en Asie, pour venir acheter les terres que nous sommes juste en train de morceler.
vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même des travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Il y a l'eau non loin de nous, vous allez voir, derrière moi c'est la régie des eaux. De l'autre côté c'est le site Vodacom. Le Vodacom. Et devant moi c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en train aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers que vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin de, parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Donc je suis très fier de vous présenter ces produits qui n'est rien d'autre que, oui, nous achetons les voitures, nous achetons tout ce que nous pouvons avoir. Mais avoir une parcelle, c'est vraiment une très bonne chose. Pour tout contact, contactez Willy Mafuta au plus 1 90 57 30 15 40 Toronto City. Waouh, les quatre qui nous réservent l'avenir de demain. Vive le Congo, vive Kinshasa. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Sinon, notre mission qui est dans mon pépé. Et ça, c'est mon pépé, soit un dernier ami pépé, ou un bouc à la banque de Tewana. Abiko, t'es dans mon pépé qui est dans le Congo. Kendo quoi ça? N'a qu'il y a pasteur Moko. So quoi ici? Et ça, c'est bon, ma quoi ici? Moukara. Simon, ya. So go sali yango. Eza o privilège o banda komona nga. Na misye, na asu na batyan wana te otina nga. Chaque fois bo banda ko tina nga baba pasteur, elo monte ya malonge banda o bime apana nga. So go ke, so koutani na ba anche te, so koutani na lo bo rote, o koutani na ba soda. So go, o nga ya so kenye, so ki aze ya vre, na o sou ganeli, so ki paze ya foto, o sou ganeli. Abisi nga na eza na simano kenye. Ya sala pe confiance nan zambe. So zambe abisi o kenye, se gaza na simano. Grand mère wana ebisi nga ko bangelo te na simano. E geste nyo soto sala so bele li kombo na ngona ko se presente li boso na yo. Na komo kenye na mpepe, na komo kenye na mpepe. Mpepe vraiment ya makasi yeye. Ils ont menacé quoi ça? N'a quoi pasteur? Pasteur Azala qui était Azaki na kin, na séminaire na kin. Ils ont menacé n'a quoi pasteur et quoi? Et n'a pas réussi à carter. Na belle-mère, abimi. Alors, bis, si possible, à toi, ken, de toi, zon na kin. Pour na privilège à vous, kanda kouana, faut que maman pasteur appelle sa biso accès. Maman pasteur appelle sa biso accès, y'a au quota. Yo bukanda to sa lo kwa sabotage na tunio olingi via mutute mlingi makile ya mutute poko lingi sabotage aibi singa chaque fois dans la campagne na ngala kati ya boma azaga numero 1 ya ko empêcher nga chaque fois na sala ka campagne na mwanga ye mutazaga numero 1 ya ko empêcher nga yango na za boza na bomete na l'excès de quoi que je suis capable ne bisie. Que votre volonté soit faite. Toketi na kini, tokomi na agence, et on a 17e ya classique. Totelemi, tokomotala bapa, bapa ya batu eleka. Tokomotala, tokomotala, tomoni komboa maman wena bapa. Tokomolande la ba prince nae, toyeba kinda kuti. Tokomolande la ba prince neti, et même mbizo ti na veni na commune na quartier sikazalagi. Tokoti. Tu kota ki ba kombe esprit to kota ki lokomo na lobi papa banda koloba e ganga na lola un jour o koma ne tamo ya faiblesse e lokono no sala e kite e bundela yo to komi ko wole la to komo wole la to komo wole la muto a perdre connaissance ba koti sien na komo to wole na ka esprit ne to zo wole ba wole la un jour na lobi so ke za boye zo e kende na e so ko bi mi na e si ko zo kende. Le banga na fuka mila yo. So ki ngape na kei, ngape na biso, bino pe bo fuka mila biso. Est-ce que na mokilio satan a déjà longa zambe? Est-ce que ndoki moko ya quartier ba marabou ya mokili ba longa zambe? Ange wana tiki, espace na ange de, oh, li souffert, akomo bima. Akomi le goa emetre na hôpital, amon, na moni, epe, yango moko ekomo baluka. Ekomo baluka. Epe, voa zo bi matin, epe zo baluka.
et puis zo baluke zo baluke zo balura nobi na de anjoana lobi na de vienze la na kenze la msusu so ke de vie boy et puis na pe landibo so ke de vie boy et puis an landibo boy ba ke ba simisi esprit wana na kati ya nzete a quoi tu sien on a quatre entités a zone libiso a bisinga merveille sur les cas oh oh ezama kam na ngate yo moko mamba famille na ye kende ko zongo pona ngai na ebi na ngate elo nini bosala ke pona o kende ko esprit ya mutwana eza le roi service na sale libino mais et si firme na pouvoir na ngate yo moko kende na bisi chigirina rempli ngana na force abandu ko transmettre en lumière transmettre en lumière transmettre en lumière na komi rempli na kei donc na zobima to zobima cela mona muto ngo oyo ba wele la kine muto donc on a ça paraître na lien ngo ye ba ça paraître na zo esprit na bimisi ye ba zo esika na chaki abimisi to komi lokwa na des esprits na komi komi tuna oyo na simbe za vrai judite ou bien yo na simbe za faux judite alobi elle en choana bisinga l'esprit nyon sa to ezana mutile to zo kango contrôle et ça la kendo keza la yo et elle ba o ba sa na simana o to prendra en contrôle et elle le mon côté to tika waza nyon sa to zo ango na contrôle ndenge na za to en contrôle pende na na to en contrôle esprit esprit za sigokete ya ba ange bandre langa ba bandwa langa simplicité banda bimsela manzakate to wele la to wele la namoni samso ange samso akangi 4 souk et kitie boy atelemi alati ba ba bracelet d'or ti awa alati na teni moko ya bande rouge kanye boy na bazel makole tout na mabelete Nathalie, Natunye Yonani, s'est présenté, c'est moi l'ange Samson, envoyé du Seigneur. Natunye, oye, ko sauve nga, to yo ko sauve esprit yo. Alors, entre bino mbale mouto yo, sauve za te men, to yo ko zoye, na place a zala na maboko na bino, to yo ko zoye, ti liye jour à jugement, ba jige ye men. Nenge toye a, toye ni ko justifie, ni ko justifie, toye kaka, ko zoye, ake ofan na nalie o ebongi siti mukolo ba ko jije nga na lobi non esimba te na bengi shikidina shikidina yo tala shikidina ako ko bima te to vane bima me ako ko sa para traite na lobi shikidina komi pouvoir de komi limite alobi wana sakana ata bomaka na lobi yo po banga kai abina bangi te me na yo soga ya bomaka na lobi oh comment yo bisa kinga oza puissant mutu monte akoki ko sifio na nguya na comment zo banga alors bina bangi na nga ete me abomaka azo bisa nga ka abongo to wele li na anjoa na mo sier na nga to wele li na batiki e batiki lo kwa statu mutu ozo ya zate mutu pe ozo ya zate to baluki to ke nambi si shigidina kunande kwa kufi so ki peto zongi si ase wa ose wa nete so go tozwi la kie nini shigidina lobi ngata muna tinda kyo muta tinda kyo mer nambi no mer ya tinda ki nga toza ki kompanyi na yo awe yini ozo tinda nga pa mer tope ba pesa biso pini so biso mba azi nga o ya turo o koma shamodo o koma ta ligorodo nambi nga so na komi ligorodo bongo yo koma ni Aibisinga yaza na pouvoir ya ko discipliner ngate. Azana na pouvoir ya ko orienter ngaza pouvoir ya discipliner ngate. Ngana tunye bongo kiti na fande zela ngai chantion abi batobele ba fanda na kiti me muta zo konta kiti aneza ete. Mutu muzu zaza derrière kiti wana zo orienter me estetir ka ba mona muta fanda na kiti. Nabisi chigidinya koloba bongo te pona mission to sali des personnes ngai na baby si yo polingo bwanga o bwanga te mama na dit esprit koza begi yange na kibonzo de bena molimo bien na dit na bito okete to kufanga hayo na bi ayi singa zela na le kiso de quoi je suis capable a bongo ni nyoka aba moni ngane na tana komi na ufanda likola njete na kufanda na se ya mai na potopote bongo yo na ba pesi yongu ya bongo na nyoka te oziazili anduko kena niko kene esika na tele maki mai na makile silinga
Maman wana pardon à la kate, pitié à la kate, zélé à la raete. Tant ok, n'est pas ina, et présenté l'eau patine d'akio. Ce que bando pese explication. Peut-être, au soit explication, nous allons à kate à prison. Wana limbisio. Au bête, mi vraiment, ma pèse opinition, mon roi terrible, wana limbisio. Ce qui paie. Avocat yo chelo mawa akomota musomu tunasie makoli kolo lopela likolo mutunasie na raisonner ba makamnyo sotu wana soji na kei mewa asani asani si avant na ngaza ki pembe na ngalobi bosa na ikombo moko nabi ngai ndo yashigidi na ngape ndo inai abino tinu na yo Mutu oyazaki na posa recevoir yo na kati ya maiye yende azaki destiné pona yo shikidi na lokola envoyé moko ala ki sa ondenge ni ya kosala pona rameno panaye ngana lobi na moko shikidi na ngamoko tini toke na komiti esika temple ne zalaki tofuka mate na sielu muki na vandi tout droit vraiment na ke na ngaboy non pe pake na komo yembelaye Na tao na zoe mbele na munyoka ba sirene abimi nelongia grande sœur na nga propre. Et ça de oh, ya tata moi si propre malkila moko mama moko. Abimi nelongi nae. Nobi ya ya na yo pe. Atali nae. Tao na mone longi nae, atali nge longi se transformer sou ki mba mo fini ki elodi. Ebi singa nebi pouvoir ebi misse loni na ngata vers yo mais oza na chance ba te bele baluka ko mone longi na nga même si na famille azala kara pona ba mona ata bobengi ngenge nini yazala ba ramde vous spécial na zama kamubwe amona na kana difficile ebi singa yo mona mke ozwi ngolu o mone nga spirituellement physiquement poza capacité yo mona nga pona na mona na te Mutu mwonga ami pesa tro na makamu bafer, bafer ne bane ya moli mwone enzoto. Nebisi, seke yo zano esprit, to zano mutu. Abina za demi mutu, demi esprit. Nebisi, meka npe ko esplike nga yu, demi mutu, demi esprit. Abisi nga, na kufaka. Matanga mwoke salamaka na fami na yo kufa. Apre se la, tamu na kufi, Bayo memanga na kati ya mai ba kuona comme deyes. Tant ba kuona nga deyes, ba bisaki nga ozala non seulement esprit ozala pe mutu. Les jours au recoufa, les jours au comme union surtout esprit. David, na tonye li sous la bi. Si vous open nzamba pesso etumbu oboyi koku okufa de abina ko banda ko survivre. Ce qui nana moki a pe fona zala. Faut le quoi dans un cabol, dans mi cabola, na mo esprit fana la main, na mo kibomoto fana la mokili. Abisinga fanda bien. Bongi sekeno ezongo mupanzi. Nazwi ke nanga nazongi si mupanzi, tokomo sokola, akomo yembela ngai. Mai bimi na cantine. Meto na katia mai, mai bimi na cantine. Akomo sokola yemba, akomo sokola yemba, akomo sokola yemba. Ando sakapona nga abi merveille na moni susoza na pono servir nga na moni posa na yo o eza pono de mérite éternel na kati sikoyo chaque fois bando simba mai ke na yo e bando monana atonya ti mai fo ke na yo monana andiko sakanga bando sakanga même si avant sukola première coup ya mai osopa fo bongwana ke nyozo tundo ngozabo e banda ko bima yo soki ozo sukola ala kelinga la kelinga la kelinga silisi nazoi na mokile frère na ngaron ayebi na banda ki lokwa na koma ki mutuma kasi na kokosa na nganyoso na kokiko sala na nganyoso etombe na kati ya mbula Maya mbule kokyozwa ngate na wakiko sukola na batu tenenge bafi bazala toke nebiso nyoso tuto sukola na ndako ko sukola bungote na so sukola na sukola esela manga premier fanon na mwana na so sukola na so sukola na yo ki lokwa armé mo ko zoya so ki présent zoya ndeng armé ya wa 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 na comprendre nga pete na so sukola
La moni chikidi na apparaître na mire. Aisinga merveille bima na mainoki. Bima na mainoki sino to oyoka son. Bima na mainoki. Na bimi na mai na telemi na komo popola makolo. Tant na popola bokolo na komi komo na bekai e komo sopana. E komo sopana singa scandoza na bekai banda ko grompe kote ti na chambre a muta mona ote. Soko sali a ka muta moni wane za suma kambuna ngate. Na komi ko se grompe na komi ko se grompe na kote ti na kati a chambre. Chambre transformée mama komi mai. Bona bekai ko banda ko bimanga. Soki bimi fois accompagner na ke. E koki ko bima yo pamba te soki ke zate. Bekai wane bi minga nzoto mobimba maboko mobimba na kombe kai so felongi. Na selo muki na fandi na kati ya mai na transformer chambre yangu comme le quoi moi souk moi et si comme moi boya mai na kombo ye mazembo oyo des tino anda ko yembelanga andi na andi ko yemba ona andi ko yemba ona andi o yemba na komo sentir kimya komo zonga ngi bando zonga nga mai kauki makolo pe zongi shigidi nga ye ayebisinga ayebisinga merveille bande kono ba na poso trahir yo. Moutanga na dia ngolanga zaki ma prophétesse comme on est ma fura. Abimi chambre na ngezaki koto chambre koto salle de bain pour na chambre grand frère. Kuna na salon babi ke muta uke o se soulager mais a kota kinza babi se ata la vienne mais au salama na chambre. Tant on abimi to kuta ni nae. Na tunyo zo salani. Abi singa ma fille répond toi. Abimi nae. Ne me bandi ko mito nana. Ah, bien, il a soit aidé Lia Didier. Hier, il a beau y aller pour nous avoir contrôlé. Sauf que moi, si na yoti, moi te copé là. Ce qui dit na bisinga, bon maïmis, bon maïmis, on m'en est sous bien te. Ah, comme le quoi moi sonner, moi on va comprendre ma camba autre au monde te. Dans ce qui dit na, oh yo le besoin qu'on comprendre et contrôler te. Sauf que na peine à me dire que bon maïmis c'est quoi réussir. Abisinga mi avanyo santo sala e simba. Nakei neke si pone na misi ma frana e memelio offre moko ya linet. Le jour anniversaire nous namone le rompe sauté. Joa linet oyo e permettra même si na ba fête au bandolat. Mama n'a pas joui boy. Azi pe manete lati na misu nanga. Ba sala nzambe bazali. Nathalie na lieu de Zalaki approuvé nga ke Satan an elote approuvé nga ke kindoki o nyoso tuna sali likola linete ana ezani le sans effet a fouli ango pe alati ango eloko esali ete abi esiminga bimisinga kitoko mabi so na zongi azomona nga bien to le bon meilleur lieu tondeni ayebisinga telanga lisusu na bimindeni manete bona linga kamo makasi. Non, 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 Babé Manga. Merveille, merveille, bimawe. Kure zate yo kuno fani molili. Bimawe. O bimandeni misu ou koufa. Spirituellement te. Physique boue. Besprit ba kusundo la moutou. Le jour là, on a comprenne ki ke. Bokoto sana bango service andege nini. Mko ba kusundo lo konzimate. Nazala ki nan ni edi ni shigidi nan ni servante. On a kogu koche la moutema. As. Mais
Nembizi na comprendre pété misu kaka na kwandi kolela l'arme du crocodile na andi kolela misu na nga na mona soute misu na nga na mona le soute bayo benga grande sœur na nga avant d'en apporter au Congo bayo bi a mwana na bino a akufi misu nga pe na lingana nga famille tianga misu te pona zembo ODS tinonda koyemela nga na kangi misu na andi ko sala lokwa na sukola na zoye manon sukola na zie manon sukola te on a fongoli na moni na nucléaire lokwa mo blessiel mombu na kangili sou soumis na bandeau sukola na bandeau sukola.